Na kiodo tozosukisa sikoyo makambo oyo, parce que y aura d'autres personnes oyo ekomaka que non, on avait fait des erreurs, téléphone ekendaki epa mwasi. Kiodo, tu vas payer ce que tu as semé. C'est la nation congolaise, c'est la jeunesse congolaise qui va porter Kiodo plainte. Lisolo oyo ya mutakala, lelo bato bakoma kolakisa nudité na bango. Oyebi, ntango biso tokola, tobanda okeba ciné, baya na biso ya quartier, so bamoni bino na ciné porno, so bayoki kaka lisolo na ndako, bakobeta yo niveau zéro. Lelo mutakala eza su na valeur te. Yo oyebi, à l'époque basera Mobutu, mpo nomona video ya mutakala ya mutu, omona ou bien porno boye. Mais soki moto amoni que non, yo otala même video kaka boye pornographique, omoni oza mal éduqué. Mais sikoyo oyo lelo bacomédien, baartiste ya musicien bazosala, mpo na nga ce sont des signes diaboliques. Voilà, très chers internautes et surtout à tous les abonnés de Beaux-Arts TV, très belle émission présentée par votre humble présentatrice Grâce Parker de Balobi, Grâce Parker, la fille du pouvoir. Sobo sepeli suko monanga l'émission lelo hein, na micro ya kitoko boye. Dites vraiment un grand merci à ma grande sœur chérie depuis du côté de Congo Brazzaville, donc la fille de ma mère quoi. Bike Grâce Parker, yo oza déjà une grande journaliste oyo déjà mikili mobimba bayebi. Salelaka micro moko boye ezoconvenir mpe na temai na yo quoi. Donc yango nasimbi, balobi ke kolo tonga azongeli tonga na ye. Boss na nga déjà, Papi Keli, esi apesanga makambo na kati ya Beaux-Arts TV. Balobi moto ya makambo soki akutani na moto ya makambo, epesaka makambo. Déjà par là nazokende déjà kopesa basalutation na nga na baoyo basoutenaka biso déjà wana. Moi déjà libanda mboka, Pierre Landu na salon Bercy, Eva Katanga, Coco Coxon de Paris, Merlon Lelo ya Patricia, donc toza toujours ensemble. Alain Mazantomo, baza tellement ebele ebele, Charles Mbongo contre Mbongo, Ons Bomolo, donc bino penza botiaka biso poids. Lelo penza na réel plaisir ya kozala vraiment très joyeuse na plateau nanga, parce que je suis avec l'un des chroniqueurs le plus influent penza na kati ya monde na biso. C'est un grand frère et puis c'est encore un confrère. Donc quand je suis avec lui sur mon plateau, nazalaka vraiment très à l'aise. Si on a le même langage avec mon caméraman Jires Kilongo Brador, fongola penza caméra, babone na biso ya Beaux-Arts TV bamona nde nazoyamba déjà Peggy Titan, l'intelligence de la presse na kati ya plateau nanga. Bonjour Peggy Titan. Ouais, bonjour ma consœur chérie Grace Parker. Bonjour na Papi Kelly, ben, Beaux-Arts Télévision. Bonjour na bachar abonné na biso nyonso o bazola na biso, parce que na Beaux-Arts Télévision vraiment nazo ba j'aime ebele, ça fait beaucoup de temps. Ma consœur chérie Grace Parker, donc la beauté de la presse né na obenga o mikolo, donc wa fi mo wa lumière le ba béton hein, béton Mwangisa Rigen, Rigen béton Mwangisa lumière à Paris. Donc oza lokola bango. Napesi mpe un grand merci aussi na mon papa Jolili Atala en chair et en os, na mosuni mpe na mokuwa. Nabosani te ya Dodo Wechi Club 144 na Belgique, Clabo Bula Mignon garçon de Paris, le baby face. Mpona kosukisa, napesi merci na Amigo Ngombo Motema, Olivia Ngombo, bango bazalaka na Paris, célèbre mokonzi ya 27 commune. Non, lelo na surtout solo ebele par rapport à l'actualité. Donc nayebi ke yo tunaka vraiment baquestion moko oyo ezalaka vraiment intéressant, parce que il faut toyeba yango. Internet oyo tozali lelo, toza bato moko oyo babengaka badésespéré te. Donc pouvoir na biso, ndenge mpoza la fille du pouvoir, na assure que biso mpe faut topesa pouvoir na biso na kocommuniquer mpe koinformer. Merci beaucoup. Et là déjà, je profite de faire un clin d'œil à Christian Luko qui poto na poto, ko regretter na autre te za makambo yara. Mais et si to sola déjà to robongisa mama na likambo ezaka que bana kin bana poto, donc makambo eza ebele ya kosola. Mais avec Peggy Titon na kati ya plateau nanga, aomeka ko dévoiler et puis akoloba ce qu'il faut aloba, po tokomomona ke c'est comme si na kino yo, donc mutu nyonso akomine na liberté ya kosala nyonso, mais tandis que tout n'est pas permis. Mpo biso awa toza na mposa tomonaka babiloko moko boye te ebanda kodétruire bamoral ya bato et puis bana mike. Donc c'est pas vraiment permis. Mais Peggy Titon, vraiment, je sais pas. Yo oza molobeli, olobaka lobaka dejà trop, towuti komona dejà ba reaction, toyebi que heure moko ba comediens ya mboka na biso baza wana pona ko destresser biso, pona kopesa biso ba conseils, donc makambo ebele ebele kaka ça englobe tout. Mais subitement towuti komona ba biloko oyo ekomi kotambola par-ci par-là na ba reseaux sociaux, bawuti ko publier lisusu publication ya Kiodo. Je sais pas yo omonaki yango no ndenge nini et puis oyambelaki yango ndenge nini? Naza d'abord ya komona te mpe ya koyambela te, komi habitude, trop c'est trop, parce que nyonso ekomi kaka oyo erreur, oyo erreur. Grâce Parker, oyeba lisolo oyo ya mutakala, lelo bato bakomi kolakisa nudité na bango. Oyebi, ntango biso tokola, tobanda oke basine baya na biso ya quartier, so bamoni bino na ciné porno, so bayoki kaka lisolo na ndako, bakobeta yo niveau zéro. Tofungola se ba hotmail mpona totalaka ta bavideo oyo ya porno à l'époque. Lelo mutakala eza su na valeur te. Yo oyebi, à l'époque basera Mobutu, mpo nomona video ya mutakala ya mutu, omona ou bien porno boye, mais soki moto amoni ke non, yo otala même video kaka boye pornographique, omoni oza mal éduqué. Mais sikoyo oyo lelo bacomédien, baartiste ya musicien bazosala, mpo na nga ce sont des signes diaboliques. Bakoloba te ke non, oyo internet, ça nous montre tout, parce que mutu lokola Kiodo, po Kiodo ano, Kiodo ndenge aza na nanu, Kiodo ndenge aza na nanu ano masebe, toloba nano normal. Omoni mutu lokola Kiodo ndenge aza wana, amona bavideo ya Herman Kasongo na internet, amona bavideo ya bapi Roger, ayebi masolo ya sepsap. Sikoyo komo tobanda okende épisode par épisode, mais na Kiodo tozosukisa sikoyo makambo oyo, parce que y aura d'autres personnes oyo ekomaka ke non, on avait fait des erreurs, téléphone ekendaki epa mwasi, bapubliaki, mais Kiodo, il était conscient. Il était conscient parce que ça se Maman, voit vraiment que bota la caméra. Laisse-moi parler, s'exprimer. Si, si. Parce que cette affaire, ça a dérangé de papa, ça a dérangé des mamans. Trop, c'est trop, c'est trop à la communauté congolaise. Est-ce que tu as vu déjà des vidéos pareilles avec des hommes célèbres de d'autres pays? Ezalaka toujours le Congo, Kinshasa, Kinshasa. Tokoki korefléter image moko ya impudicité en Afrique, même de blanc. Bato balobaki bamindele baa bato ya pudeur te, pas avec trop c'est trop. Yokanisi moto lokola Kiodo ndenge aza na, d'abord de un, Kiodo ayokisi nano baya mibali soni, mpe en plus moto ayebi kosala rapport sexuel, akosala lokola ye te. Mpo na ngai naomonake quelque part azalaka mpe pédé, parce que namoni na ye na Madebo nde bango mibale bayekaka basi. Pegisi to pardon na kati oyo te. Madebo wana mpe azaka fille moko mpe ya bathéâtre. Non, Madebo, c'est une chanteuse, c'est une chantre de l'Éternel. Hey, Nzambe! En plus mwasi ya libala. Oh. Bato batika kokosa biso. Telefone yango, soko Fifi Siwa kotala émission oyo. Ah bon? Yokanga, telefone ezalaki ya Kiodo, telefone ezalaki ya Madebo te. C'est Kiodo qui a poussé Madebo basala video mpona babomba. Soki Madebo aza te, atalaka video ya Madebo, atrompa Madebo, tandis que azalaka na mwasi na ndako. Omoni tout, oyo bato nyonso bamosala nko, parce que cette vidéo eza bavideo récente. Na minute Okiodo wana teinture, bato batika koloba oyo bavideo ya kala. Omoni, na minute oyo tolinga tofaire éclaircir bato. So toyaka kaka, bato bayaka kaka video oyo, excuse na bino bato baoloba je suis Kiodo, nalobi ke nakobanda. Ekomi lokwa slogan moko, Pegi Tito. Nandofingaka bino sikoyo, nafingi bino, vous êtes des imbéciles, vous êtes des immatures. Ngai nalobi yango na minute oyo, na se porter garant, nakocombattre Kiodo jusqu'à la fin. Rien de pardon, rien n'est pardonnable dans cette affaire. On doit condamner des gens oyo baosala makambo, parce que bavideo misusu oyo babombi na bandako ezala lisusu publié te, parce que y a des enfants. Lelo image wana, bana nga, camarade na nga ana mwana, il a 12 ans, azali réalisateur na kati ya radio ya RTGA, amoni image oyo, amonaka papa Kiodo ayaka na ndako na bango. Qu'est-ce que l'enfant, son père peut l'expliquer? Parce que aza déjà na Android. Fabrice Masiala ayaki soni ya koexpliquer mwana ke c'est le Et puis papa. Kaka Fabrice Masiala te, et puis RTGA mobimba nanu. D'abord, madame nani, Christelle Mwabilou, tu dois virer. Na tokosepela malheur ya mutu te, bien sûr, mais faut tokɔta na banorme, tozala bato moko boye, parce que discipline, il faut kota. Omoni, eza bongo que des fois la suspension. Pour moi, il doit être viré de la RTGA. C'est l'image de la RTGA. Notre papa Pousse Mabilou, c'est un homme responsable. Et plus encore dans le groupe Sinar. Et en plus, je vais arriver, c'est un papa qui est respectueux, c'est un politicien de ce pays qui est de travail à la RTGA. Quand on dit RTGA, c'est un groupe à venir. RTGA. Donc ça veut dire aujourd'hui, Kiodo, il travaille pas dans un groupe à venir, un groupe oyo détruire. C'est plus la RTGA. Ceux qui battent RTGA battent directement. Parce que quand on parle de Kiodo, il fait quoi? Oh non, patati patata, il est comédien chez groupe Sinark, chez Caleb. Patati patata, il est à la RTGA chez Puisse Mwabilou. Oh! Mais vous, les Fifi, vous êtes là, non? Vous, les Tony Koko, vous appelez des gens intelligents, vous êtes là. Balobaka lilala moko epolisa malala nyonso. Déjà, image ya Kiodo na baorgane to na baplateforme, baplace ye azalaka, ezalaka côté télévision, ezala côté théâtre, déjà ndenge eza bongo, image ebebi. Vous avez vu ce monsieur, le bouffon de Herman, qu'est-ce qu'il était venu? Toi, tu fais quelque chose consciemment. Consciemment, vraiment. Drogué, parce que mutu so akomi na niveau ya kosimba drogue, il est d'abord conscient. Il dit lui-même, il sait que non, nazomela eloko oyo ekopesa nga kwiti. Vraiment. Il était ivresse et plutôt il était ivre. Azali na état ya ivresse, azalaki na kwiti, asali makambo wana conscient, aye asengi pardon avec Héritier Watanabe Gogan. On a compris, on a le problème de iPhone jusqu'à où tobanda komona. Oyebi ke na minute oyo na biso, Grâce Parker, nauti kobenga le patient Ngwakoso, oyebi azala na Côte d'Ivoire, abi aye na français na aloba: «Vous, Titan, moi je comprends pas, vous le Congolais.» Akoma aloba même lingala, parce que abi: «Vous les mutakala, chez vous là, on est des Africains, la nudité, vous Des Bantous. Vous êtes devenu le pays le plus principal de quoi? Sex tape. Sex tape. Dans les vidéos pornographiques, on doit bien le dire. La RDC nyonso ekomi mabe. La politique, mabe. Makambutu. La musique, mabe. Mpe en plus ole botika ata mboka tolala na biso banzala, bandeko na biso baomona mpasi, bakokufa na Beni. Vous avec vos histoires, Kiodo, tu vas payer ce que tu as semé. Moi je te dis. Aolela na ye kaka, oyokaka batikeli ye, balimbisi ye. Non, pour moi, c'est la nation congolaise, c'est la jeunesse congolaise qui va porter Kiodo plainte. Et en plus, c'était Attends, je vais finir, je vais finir. Oui. Naolinga nasilisa. L'internet, c'est bien sûr, mais c'est l'image congolais, c'est la jeunesse congolaise. Kiodo se retrouve na génération ya jeunesse congolaise kosala gt. Quand on parle de patrimoine, la culture est dans le patrimoine de notre pays. Kiodo aza parmi bato bazalaka na kati wana. Yebi teke bato ntango baotuna: «Oh, mais c'est un Congolais, qu'est-ce qu'il a fait?» Tala, kende na baAfrique de l'Ouest, kende na baGhana, oyokani ye bavideo na biso ndenge nini. Soki makambo ya mutakala, est ce que tu as vu un Ghanéen? Il faut tozonga na période ya Mobutu. Osali video sextape, babeti yo na longondo nanu liboso ya baparent be liboso ya mwasi et tes enfants. Kini ekóma nango ya mutu nyonso apeki Titon, parce que on parle de l'état de droit, mais jusqu'à présent tovivre état de droit te. Carter, je te dis, s'il te plaît, par cœur, s'il te plaît, Grâce, s'il te plaît, soki bino bolinga bopesa Kiodo biberon. Nga na opesa biberon te. Na minute oyo aza na exil, na minute oyo ye aza na exil. Omoni ye mafo bato tu bakosala septembre bazwa leçon. Ye faut akima vraiment mboka oyo. Nous le chroniqueur tolobi ke non, trop c'est trop, trop c'est trop. Tolinga te tomelisa bato tu biberon. Vous de chroniqueurs. Yango ekomi nini yango? Atango clip afali yango kutu. Même des artistes et musiciens comme de Koffi Olomide. Vraiment. De Werrason peut pas avoir cette image dans Vraiment. Son téléphone. Vraiment. Bawera bazwaka bamakangu te, bafali bazwaka bamakangu te. Loba nanu, Pegi Tito, nalingi nakoma esika wana, loba nanu. Pourquoi pas? Bakosala yango par cœur. Trop, c'est trop. Omoni, trop, c'est trop. Mbala oyo, video sextape na communauté congolaise ekozala lisusu te. Bana biso bazongi classe. Monde lelo ekoma androisé, monde ekoma baloba nini? Informatisé. Informatisé. Mikolo oyo tokoma na connexion 4G, ya même le 5G, tout le monde est connecté sur internet. C'est aussi à la profit de nous tous, mais ça ne veut pas dire que tobanda kosala ba n'importe quoi, tomonaka babiloko moko boye. Moi, d'ailleurs, baparent ya Kiodo, soki bazotala, est ce que pour vous, soki eza bino baa bapapa to bamama ou bien bandeko, ntango bomoni image S'adresse mpe ka mbala moko na président Caleb mingi mingi. Non, pas président Caleb, je dis d'abord à sa famille. Réaction na bino eza ndenge nini? Réaction na bino eza ndenge nini? Votre réaction, c'est comment? Le président Caleb, Sokoda, le président Caleb, il est innocent. Kiodo avec ses œuvres, Kiodo avec éducation na ye ya mabe oyo awuta nango na Selembau. Azala mwana Selemba. Alobi, hein, un garçon qui est mature, qui connaît la vie sexuelle, il pourra pas faire ça, parce que c'est pas Kiodo qui fait ça seulement dans le monde. Bato nyonso basalaka yango. Mais quand on dit, c'est quelque chose sacré, c'est la nudité, c'est l'intimité. Nalobi, hein, pasteur Mukuna alakisaka biso mutakala na ye awa. Tolobaka nini? Pasteur, c'est toi qui es maudit. Nous, les enfants de Dieu, biso bana na Nzambe, biso même bato tovivaka na kati ya mokili oyo, ata tomoni mutakala na yo wana, yeba yango eza eloko moko biso mo topermettre yango te. C'est toi-même que tu as fait. Yeba yango, retour malédiction wana ekozala avec cause epa na yo. Epa na biso eza sans cause. Bato batika, soki omoni mutakala mutu oyo boye na boye, c'est nous qui Oh, nani? Satan moto akosaki ye, milimo mabe moto ekotelaki ye. Ye moko na Kiodo wana, moto akisi Kiodo no, ozomona ye wana amuta makambo ebele. Ce sont des gens bakɔtaki na, baokɔta mpe na nzela ya molili, parce que moto aza na ye boye normal neti nga, bakosala nga montage te. Est ce que vous voulez dire que non, moto aza na kati ya Peggy Siton, attends, tozonga. C'est du montage. Nga natuni yo sikoyo, malgré biso eza. Bon, en fait, pour ça, na oloba no boye, c'est une chose oyo basali consciemment, po ti ntango totala vidéo wana, ata kutu na début, la fille Déborah, c'est comme si azala kozela déjà réaction ya Kiodo, aya déjà, mpo ye azala déjà na position, mutu ayela ye déjà na ndenge ya nsima. Donc nyonso wana ezolakisa ke c'est un truc déjà bien planifié, eza montage te. Ekomi nini yango? Tobenga yango novelas to chaîne ya Bakardashian. Bokoma kolakisa biso babiloko moko boye, biso tozalaka wana, tozelaka soki bobwaki, totali, ekomi babuzz ya Karine Mokonzi to nini? Mais cette fois-ci, nayebisi yo eloko mo. Ntango olobi omoni Madebo, nayebi te soki Madebo ayebisaki ebwaka, po ye atunaki Madebo nabwaka. Réponse ya Madebo, nayebi te so Madebo ayebisaki ebwaka, nayebi te. Atunaki ye mpe Madebo atuni nani, atuni Kiodo obwaki na kati. Donc c'est un truc qui est planifié. Non, mais maintenant, avec notre culture, avec l'éducation, jamais babiloko ya bongo, bagenre ya babiloko ya bongo. Lelo, il y a des autorités congolais, il y a des pasteurs, il y a beaucoup de personnes oyo bazali. Soki batiki Kiodo, boyebake makambo ekóma yango kaka, ekóma okóma ka erreur ti habitude. Oyo balobaka, tout excès nuit. Omoni, ah, ekomi déjà kuta habitude oyo tiango habitude. Lelo, il y a que des artistes, il y a que des hommes de la culture, parce que soki totali baartiste, totaka Du côté même artistique, babiloko wana tomona yango trop te. Ekomi beaucoup plus na monde ya bacomédien. Sikoyo tokoloba yango nini? Eza bapacte moko boye bakokende kosigne ou bien ezaka? Pour moi, ce sont des signes C'est pas de la normal. marque de la bête. Eza ba 666, tokomi na suka, parce que nayebi so ntango biso tokola, mpona natala ta film ya porno boye, pasi. Vraiment pas sûr. Naomona yango wapi? Mpe En plus bauti koyamba bino na présidence, il fallait botika memo na bino. Omoni, président de la République Félix Tshisekedi, ntango oyamba biso, biso tokos'attaquer na bino, parce que bino bozodétruire. Bino boloba biso toya bato ya babese, c'est vous, vous détruisez l'éducation de la jeunesse congolaise. Et puis il faut encore faire appel à Masumu, ye moto aza président ya Sokoda, atala nano likambo wana, bacomédien bien, mpo tolembi. Papa Masumu, soki ozotika seke yo ozali parmi bato bapusaka baartiste comédien, oza complice. Eza su normal, parce biso tosepela na babêtises na bino, tomonaka banzoto na bino, okobomba intimité na yo mpo na yo na mwasi na yo te. En plus Kiodo omela Cipromex na C4, oza mobali, oza sans forme. Kiodo oyokisi biso na bana mibali soni po mwa mobali asala relation sexuelle, onde libata na kati ya mai. Omoni kutu Pegi Titon mela no soi mwa moke, tomona totalatala na biso bavidéo, mais oyo ya Kiodo mpenza non, eleki, eleki. Image de la femme africaine est détruise. Madebo, en plus Madebo, malgré koloba ye babwaka na kati, babwaka ye na kati, mais Madebo, tu as fait détruire ta vie, ah. Tu as fait détruire ta vie. Apesi nga mpasi na soni. En plus tu es une femme, oza femme mariée, osali adultère, infidélité. Madebo, yo oza su na ntango molai te na mokili. Tomona baeliane, banani, banani, ebele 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 basala bavidéo, mais ya yo nde sikoyo tokotelema yango. Soki il s'agit tosala marche, okisi d'abord bachrétien soni. Babino na mwana mwasi oyo autaki kosala vidéo na pasteur Mukuna, comme ezalaka nani? Kombo Mimi Chibola. Bamami Chibola so. Mami Chibola, oui. Bokomi lokola sakombi moko, bino nyonso na baeliane bafeno. Sikoyo ekomona ntango bokomona boye, en plus ta makambo oyo ekolekana, bomoni mwana mwasi Madebo akomi star, akomi osala baémission. Oh, mama, bakomi koposter pamba pamba. Madebo, omoni nge yo, yeba yango, oza maudit na vie na yo mobimba. En plus mwasi monene bongo mpenza, oke komitika pa Kiodo. Oza monene partout, oza monene partout, ti bandeko na basi bazobengo oza océan. Babi Madebo mwasi kitoko, mais maika mer bleu. Naomona ndeko na nga mwasi. Wana mwasi kitoko, eloko ebomi ye, océan Pacifique. Wana nde océan ngo nini yango? Pegisi to expliquer nga na bien, na comprendre te. Sotai bacommentaire, Madebo mwasi kitoko, mais Kiodo nde kaka kuna kaka nde Madebo océan Pacifique na biso, Madebo océan Pacifique. Non mais arrêtons de rigoler, c'est quelque chose, ça fait beaucoup très mal, hein? Très mal, ça fait très mal ya omona baimage ya boye. Biso toza tozaka lokola bango, tolutter contre problématique oyo tolinga teke, parce que moto nyonso aza permis te azala na kati ya image na ye, ya moto mosusu, ya nudité na ye, ya motakala. Parce que même yo so omoni mobali na yo, même vidéo ya Kiodo na kati ya telefone na ye, ezala bien te, selon respect, selon maturité. Omoni bato mosusu aza so amoni, atali kaka boye, entraîné nango te na telefone na ye, azwi. Kiodo doit être condamné. Papa Masumu de Brende, tika bablague. Omoni, ezalaka quand ça va pas na secteur oyo osalaka, il faut olinga ofandisa bato, bofandisa baartiste ya comédien, c'est lente, parce que na minute oyo Kiodo fait sali l'image ya baartiste comédien, donc ezosala propre te. Nga ntina na kanda oloba mpo na Mami Chibola. Mami Chibola, elle est pas célèbre, bayebi ye te. La personne oyo bayebi, c'est Kiodo. Mais omona lobi mami soki enani Madebo akomi kosala baémission, akomi la star. Nde tomoni baeliane, nde tomoni Mami Chibola. Après le sextape, bakomaka na bango bafille ya internet, bakomi kosala babuzz na bango. Mais mpo na image ya femme congolaise, tolinga lisusu babiloko ya bongo te, parce que mutakala eza eloko moko eza sacré, c'est pas tout le monde est censé de voir ça. Avec Kiodo, je pense que nga na osala démarche moko, mon frère, il doit payer ça. Toboyi te, eza baerreur, nous tous tosala yango, mais avec mon téléphone, je pense pas je pourra pas arriver dans ce tel genre de choses. Makambo ya boye naosala yango, parce que quand il faisait ça, abandaki kos'attendre, parce que vidéo wana esalemi sikoyo, ye atalaka déjà bavidéo ya kala ya bahéritier, ayebi comment ça se passe. Tant ye apermettaki asala yango, donc c'est quelque chose exprès, c'est quelque chose asali yango, balobaka na lingala, asala yango na nko. Oh. Na nko mpenza ko. Et vraiment, chers internautes et puis na baabonnés nyonso ya Beaux-Arts TV, en tout cas boexcuse biso so bomoni mpenza tomati boye, mpo tosepe nango te, eza eloko moko boye te. Na kiti, je essaie un peu de faire comprendre. Ntango babenganga chroniqueur intelligent, eza eloko oyo nazo déplorer, eza eloko moko boye, eza juste, eza eloko moko boye, parce que motu moko asepelaka te, parce que un papa qui est responsable, soki amoni tel mwana na ye na video ya kiodo na wana, aoyeba kiodo te directement, image moko peut-être akomonela mwana ye, c'est pas bien. Omoni baparent ya kiodo bakomona kiodo mutaka na ye ntango aza mwana moke, ntango askole, mais ntango akomi un grand garçon comme ça, baza na droit te ti mokolo akufa. Oyo balobaka ke aviole constitution, ye aviole oyo balobaka eza loi ya nature, aviole yango, que c'est quelque chose epa Nzambe, Dieu qui pardonne, mais de telles choses pareilles, yeba yango ezalaka na baretour. Moi, bato tu baosala basextape pour le buzz, pour avoir d'argent, ou bien eza na bapaxe na bango, diable aotinda bango, bayebaki suka na bango eza eloko moko peut-être ya posa, peut-être bakufa oyo balobaka sans suite, oui. Là, tomoni déjà Rigen Beton Mwangisa, hein? Lumière ya Paris. Rigen Beton Mwangisa, lumière ya Paris, mwana ya Bandal ya solo, maître judoka. Ouais, wana nazongeli lisu maloba ya Peggy Titon, Rigen Beton Mwangisa, lumière ya Paris, donc mwana ya Bandal. Peggy Titon ye yo oyo ndeko na ngai, tozalaka zala ne, mais beaucoup plus tolobeli kaka bamakambo oyo tozodéplore. Eza te ke lokwa toza bacongolais, mutu na mutu obunda vie na ye na ndenge na ye. Oza artiste comédien, oyebana déjà na nkombo na yo, osala déjà impact, continue na boulot na yo, mais pourquoi kosimule na bafaçon wana tomonaka banzoto na bino? En tout cas, surtout pour moi, du compte ya Madebo, c'est aussi une sœur, une femme, mwasi mpe lokwa nga, esali nga mpena soni otala yango na bandeko ya basi. Donc ça fait pas vraiment propre, eza bien te. Toyebaka ndenge akose comporter na kati ya mboka na biso. Peggy Titon, pesa kaka conseil mpo na baoyo batikali mpe ba donc chaîne eza molai, esuki nango kaka mpa na ye te, kaka ndenge olobi ke. Naozala un peu bref mpona osukisa. Conseil eza te, ntango balobaka tout excès nuit. Déjà eloko ya boye ekomi habitude, il faut toluka totelemela yango tant que biso bachroniqueur. Nga na ozala nga moko te, même toi, si tu fais partie na kati ya bato oyo bakomikaka bainforma na kati ya internet, oza journaliste, oza chroniqueuse mpe culturelle, donc il faut toluka tocombattre. So lobi topesa conseil, tocontinue toujours, tozala kaka ke oyo asalaki erreur, bayibaki ye téléphone, mpona babiloko wana ebunga, ezala lokola ke no tozwi babiloko moko boye, toke kotumba yango. Il faut toluka to active méthode moko boye. Ngai na conseil ya kopesa te, mais kiodo sera poursuivi na justice na biso congolaise, mpona eteya na bandeko batikali na bavideo na bango, toza na besoin nango te. Donc mpona kosikisa, nalobi papa Masumu, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, secteur ya culture ekoti mbutu mbutu, botika kokotisela biso bachroniqueur, tokóma na biso bachroniqueur, tocréa babuzz na biso, mais babuzz na biso ezalaka un peu na respect. En plus, Peggy Titon, na émission nango na olinga na rappeler eloko moko. Boyebi mpe ke mosala oyo tosalaka eza mosala, on doit nous respecter, mais ekóma na baartiste comédien moko boye, soki oluki ye kaka boye, bosala émission par rapport à actualité, o ngai bayambaka nga bongo te, nga fo yamba nga, fo pesa nga mbongo, talaka ndenge ezalaka. Mais nyonso wana tozosala yango kaka mpo na culture ya mboka na biso, mais bakóma kozwela yango na basens moko boye. Bino bapatron na bino baliaka bambongo ya bachaîne, est ce que nde tosalaka boye, ce sont tous les chaînes qui sont monétisées? Likambo wana mpe fo totelemela yango mpe mpo na baartiste ya mboka na biso, bakomaka beaucoup plus mosala mpenza ezalaka su te, mais beaucoup plus matérialisé. Neti nga boye, Grâce par Cœur, so nabengi mutu moko boye, nayamba oyo na émission, fo napesa yo 50 $, lobi ozala na posa na nga te. Merci beaucoup, Grâce par Cœur. Pour conclure cette affaire, vraiment c'est triste, mais tosala tout pour le moment ici là. Je dis merci na émission na, je pense que tokoluka tozwa so bainformation na source. Na minute oyo kiodo aza porté disparu, na minute oyo mwasi ya kiodo ya ndako azongi epa na bango, na minute oyo la famille ya kiodo baza lisusu place banda kofanda te. C'est quelque chose, soni moko ekangi bango. Wana eza mpenza soni général. Ekangi bato basala bango basextape, mais je pense que. Oyo balobaka suite et fin ekozala nde sikoyo na Kiodo. Merci na Papi Kelly oyo azali boss. Merci na Beaux-Arts Télévision, parce que nalingaka Grâce Parker vraiment. Namoni Grâce Parker abetisi ete nga mpe na obeta se te boye. Donc bana Poto baa na besoin oyo jamais bato tu booloba je suis derrière Kiodo. Yo Kiodo ayebaka yo parce que dokomi kosala kaka. Non, on pourra pas faire tout ça parce que on est des amis, parce que toza ba famille. Non, erreur est humaine, mais cette erreur ekozala humaine te, parce que eza eloko moko consciemment. Donc on apesi merci na mon papa Joe Lili atala en chair et en os, oyo azalaka na Londres, ya mosuni mpe na mokuwa, Junior Chamo, papa na Jos Naitan, Karine Kimamba, Boboto Bondeko, ser nanga Rita Lomana, femme ya Paris, Miake Kamba, Rigan Beton Mwangisa, lumière ya Paris. Nabosani te batutu, Charlène Luzolo balobi. Na kati ya boutique d'habillement Guida Moda, oyo epesi mpenza Grâce Parker espace. Oyi na Guida Moda, namoni vraiment Chine te, Turquie te, namoni ma place nga na wuta, ma bilamba oyo banda otekama na baRussie, ebanda otekama na baPologne. Donc Guida Moda babi, femme de Paris, na respecte makasi, parce que nakuti biloko ya bakuda ya biso bapeki tina tolingaka mwa kolata, mais nayebi ke la prochaine taka na discorede ya Pepsi, yango ebetama mikolo. Donc Guida Moda, nayebi ke eza awa na 8 décembre. Bato nyonso bwana besoin mwa swag na ndenge ya Kinshasa, olata bilamba Paris. Donc obengi ata Peki Titan na omemo inde na olakisa yo paye forme oyati eloko ya qualité tuta ino na bato te, parce que babiloko ya bachinois oyo, babiloko ya baInde oyo, na babiloko ya baIndonésie oyo, bokotutana mwa trop. Mais na Guida Moda okozwa biloko bien. Merci na Chalet Chamba, mes condoléances aussi na famille Chalet Chamba oyo babungisi grande sœur na biso depuis Afrique du Sud. Napesi merci na bato tout, boza vraiment ebele. Clairement Boula Million, garçon de Paris, ya Dodo Wechi, napesi un grand merci. Mon papa Arsène Matondo, yazaka na Canada, bana Canada, bana États-Unis, bana partout, bolandaka Grâce Parker, ye ye la femme du pouvoir ya internet. Donc ya mwasi ya pouvoir. Donc bolandaka, bosabonner su massivement na Beaux-Arts Télévision. Ta bomoni Peki Titan parallèle aleki, tolinga vraiment tozongisa makambo tu na nzela ndenge elobaka na fo tozongisa makambo tu na nzela. Donc napesi merci, boza toujours branché, boza toujours scotché, bosabonner su massivement. Oui, merci beaucoup Peggy Titan mpona ndenge oreprendre na invitation na ngai ya yo. Kutu nange erataka nango te, yo ata nakoteli yo na palais, donc ya grave ezalaka nango te. Et par là déjà, pour conclure, je vois déjà mon grand frère propre déjà na kati ya Mulhouse, Didier Wayengo, l'homme à la taille avantageux. Donc grand frère na ngai, nabetelaka tolo ya mbinga. Donc et puis je vois encore Virginie Stone Wayengo, toujours na kati ya Paris, Christelle Sita, ma grande sœur propre, c'est la famille. Et puis namoni lisusu Kennedy FMI, Malela le champion, Medio Medina. Donc wana penza base na biso penza, Willy Tisson, Julie Weti, Charles Mbongo contre Mbongo, Koti ozwi mbongo, bimi ozwi mbongo, baza tellement ebele. Sans oublier derrière la caméra, Jires Kilongo Brado. En tout cas, quant à moi déjà, na opesa bino ka ba merci ebele ebele. So mpe bomona ke todébordaki mpo makambo ya mabe ekomi ebele, tolobi kaka mpo bato wana bazonga na nzela, tomonaka su babêtises wana te, mpo tolembi, tozosepela nango te. C'est pas une chose oyo tokovanda na plateau, tobanda koapplaudir. Quand ça ne va pas, ça ne va pas, faut tobanda koloba. Donc tomonaka su babiloko wana te, tomona ata mwa nini moko boya, tokende mwa conférence de presse moko boye, balobi lika là, on sera là, on va appuyer, torotia, tokolobela. Mais soki ekomi ka mpona banudité ya bato, on en a marre. En tout cas, neti nga nazalaka na mposa natalaka babiloko wana te. Nzoto no tokokende yango wapi? Tomonaka biloko ya bien oyo ezopesa bainnovation, oyo kopesa conseil, epesa mpe bamakambo ebele ebele oyo eza koloka bato. Donc tolobi kaka bongo, na baprochaines émissions na biso susu tokoya, tokolobela soki malamu ezali. Quant à moi déjà, je vous dis au revoir, à la prochaine émission, bye bye. Merci.